Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Mbote pe matonda kolanda bansango na nzela magazine proche de quinoa Kin Live. Bopotani kati na FCC Cash bitumba ekomi ko bima na mpoisa soki président intérimaire ya eu de pesa tati ki na nzela matinée politique était longue ya Félix Antoine Tshisekedi Lombo. Ezali likabo FCC pesa bangote mangomba politique membre ya lingomba oyo ya munene ya Joseph Kabila Kabange batalisi ete mokonzi na bango nde azali artisan ya paix démocratie pe passation pacifique ya pouvoir na ekolo Congo démocratique esengeli ko meme ya ye litangi selemaki na professeur Bongongo bozangi boyokani kati na opposition na likambo etali boponami ya rapporteur adjoint ya assemblée nationale opposition na nzela ya député national Eliezer Ntambwe batati ete ba IFCC nde balingi kotya moto basepeli kotya na esika DOSEC et service ezali déterminé ya ko accompagner réussite ya gouvernement provincial ya Ngumba Mokonzi Kinshasa na nzela ya bokeli misala pe ko professionnaliser ba service na ntina wana na boyokani na ministère provincial ya PME ya pe artisanat babina ko lancer formation ya basali ya PME ya o babengami ya kolandela mpaku to patente Milulu efungwami na mokambi to commissaire général ya PME ya pe artisanat na présence ya directeur général ya DOSEC et service Jean-Claude Doumbi Simako contrôle vue ya Kinshasa ekolo Congo démocratique Afrique pe mokili toa kaliboso na bino pona otalisa manso to kutana kinango ignorance à la terre moko na moko eba bokobe masolo de trobi Kin Live magazine proche de quinoa Kin Live magazine proche de quinoa Kin Live, la vie à Kin. Kinshasa mbote na bino, papa, maman, bana kin a propre mbote, pe matondo a kolanda, bansango nanzela, Kin Live édition lilo, eko fumama, nabilili ouyo. 15 millions d'euros, ezali mbuma, ya mobembo a mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi na Ecole France, ou elaki ko soutenir. Gratuité et enseignement na misolowana, pelisou soubabi na kolongo la, 65 millions d'euros. Yanyongo, qui a école au Congo démocratique. Ezali pendant une heure du temps de Mokonzi Ecole au Congo, Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi, à solo la qui n'a mon ingénie en Boca France, Emmanuel Macron, mardi 12 novembre, na palais ya Élysée, na masolo na bango, Emmanuel Macron a ibi na koton da Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi, na lolenge asil kokot sa gratuité enseignement de base n'école au Congo, Mobimba, pour na yango, Mokambi en Boca France, Emmanuel Macron a ibi na kotal sa ete, na mikolezali koya, Mboka na ye et investir 15 millions ya miso. Ya Amérique canatina, pour soutenir Topé Kopé Samaboko na gratuité enseignement de base Oyo, Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi a siliko matérialisé Outa et Bandeliani scolaire Yamvula Oyo, Ndenge et Komama. Na beaucoup les conduits y a beaucoup. Y a le 18 février 2006. Bah conduit balé. Oh, bah profita qui na beaucoup t'es na bango. Na tina kosola pe na makamonsu sonda kisa. Bokembis boyo kanito pe coopération. Kat na école au Congo. Na école ya France na ba domaine kili kili. Kolongola ka elaka ya lisungi ya misolo pour na gratuité enseignement de base. École au Congo a ibi lisusu na kolongola. 65 millions ya misolo euro ya nyongo. Oh, école au Congo azalaki na yango na mboka France. Tolobi si beaucoup ka. Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Koyanolaka na maloba ya président AI ya IDPS Kolobaka et Longa ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ezali likabo ya FCC et Pesaki Bangote, bayi FCC to Bakambi. Ya mangomba politique membre ya FCC batesi nanzela ya déclaration ete Joseph Kabila Kabange azali moto ya kimia ya yambo ya démocratie pe artisan ya passation civilisée ya pouvoir o asengeli na limemia ezala ya ba partenaire to ya bayi Congo démocratique bitange selemaki na professeur Bongongo. Position to et moneli yabakambi ya UDPS indima miso ki mokete na lingomba FCC ya Joseph Kabila Kabange sima ya kolanda maloba ya président en ya UDPS lisanga yabakambi ya ba regroupement membre ya FCC
Bamatisi Mungongo mercredi 13 novembre 2019 pour na kotele mela maloba ezanga limemia pe lokumu na mokonzi ya FCC Joseph Kabila Kabange na déclaration na bango ya mercredi oyo etangami na Michel Bongongo batalisi ete Joseph Kabila singeli na lokumu pe limemia pour yende moto na démocratie na kimia pe artisan ya yambo ya passation civilisée ya pouvoir na ekolo Congo démocratique. Koyoka maloba ya kili kili kobima na moko ya baye bazali ba partenaire indimami soki mkete na bakambi ya ba regroupement membre ya FCC mutuna izali ya koyeba awa mingongo ekomi komata libala toboyoka nikati na FCC cash ekosuka to ekokoba eyano tokozwa na mikolo mizali koya tulobi tibo koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Naloba kiango na ebandeli UDPS, c'est l'engela ki matinée politique mokolo ya mardi 12 novembre 2019. Wapi président intérimaire ebaki kotele mela maloba oyo ezali ko kende nandenge ya ko kitisa bokasi pe lokumu ya mokonzi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ko jwa kanda kisa ya ba photo atata mokonzi ekolo oyo tumbamaka na ngambu ya etuka ya Lualaba na Kolwezi. Jean-Marc Kabound atalisi ete IDPS ezwa likabo ya FCCT pour Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo aeba na kokoma mokonzi na ekolo Congo démocratique. Na siège IDPS ezwa mina limité 11e rue résidentielle des présidents intérimaires IDPS abimisaki na mpoisa maloba ya makasi oyo kotalisaka ete bokonzi ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ezali likabo ya FCCT. Ezalaki liboso ya etuluku ya bakadre pe ba militant ya parti ya Kondo Etienne Tshisekedi ya Mulumba na libako ya matinée politique o elengelamaki mardi 12 novembre. Jean-Marc Kabound atelemeli bizeli ya kokitisa lokomo ya mokonzi ya mboka na nzela ndakisa ya kotumbaka ba photo lokola esalemaki na ba militant ya PPRD na etuka ya Lualaba. UDPS ezali kondima soki mokete maloba ezanga limemia pe lokomo na mokonzi ya mboka ozali symbole ya unité nationale. Esengeli boba ete mojalisi ya cash na masolo na FCC Jean-Marc Kabound atelemisaki masolo kolobaka ete bakokoba te soki mokonzi ya mboka azali kotosama na bato banso te. Tolobi tibo koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Bozangi boyokani kati na bayo opposition na tina ya boponami ya rapporteur adjoint ya Lingomba politique oyo député national Eliezer Ntambo azali kokitisa mokumba wana na bayi FCC pamba te pona ye bangonde balingi kocha moto na kati ya opposition ba postulé poste wana eloko bazoluka FCC bazoluka bacha mutu basepeli na ye mutu na bango. Bon, le bien, c'est l'opposition. Laissez l'opposition s'organiser. Sur les plans numériques, en ce qui concerne les points numériques, MSG7, des groupes parlementaires, il y a Liboso dans le Parlement. 39 députés. Yami Balé Oyabiso, AMK et Ali. 30 députés. Yami Satou, MLC Aden. 29 députés. Alors, en toute logique, Batouba cause à place ouana et à MSG7. Mais le coup la baligny bilonia batoumissou de MSG7. AMK est allié à cause ouan. Mais talané babout. Le lozo kabapoué la va présenter un indépendant. Mais tant qu'on va présenter un indépendant, yé azamoutia MLC Aden. Tant qu'on va se présenter un indépendant, au coup kapé allié. Si quoi, à quoi le kapé parce que Fayoulou d'abord a boy makambouya. Au moins, Aboy même qu'au siège. Aboy Makamouya qui porte parole de l'opposition. Mais, Akobi Melawapi, parce que lui considère qu'il a gagné les élections, il n'est pas en opposition. D'où, poste à bas opposant, il faut que bas opposant va gagner, va occuper. Mais ce qui se fait là-bas, bas au boya débat. Lélo, Jean-Marc Kabound, Zakouna, Bakomiwana, Otokosa, Bokosa Lanin, Nana Lobi Boye, Corneille Nanga Vimisa résultat. Ce qui m'a dit, c'est question nini. Rapporteur adjoint à bureau. Bureau, wana batu FCC, ba gourmand. Tolobi, tozana 7 postes.
Bopé Sabiso opposition atami balé. Boutique à 5. Ote. Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Pour l'Europe, Makoki, na ville, province de Kinshasa, ya koyeba na ko kanal. Dosek et service et bien na ko fungula milulu ya formation ya agent pe cadre ya pe meya pe artisanat ya ville province ya Kinshasa lancement ya séminaire ya formation et salemi na commissaire général ya pe meya pe artisanat na école de formation professionnelle ya Bandalungwa na présence ya DG ya Dosek service Jean-Claude Dumbi. Ko canaliser ba recette ya l'état natina ko pesa makoki na ingumba mokonzi Kinshasa pour être gouverneur ya ville akokisa bilaka pesa kina ba kinwa ko landisa ma vision mokonzi ya mboka ndentina ya bofungwami ya milulu to séminaire ya remise à niveau ya basali o bazali na mokumba ya ko kamba mpa ko babengi patente na ingumba mokonzi Kinshasa mercredi 13 novembre 2019 na commissaire général ya Kinshasa en charge ya pemeya artisanat, sport, jeunesse, Paulin Ilwa. Na maloba na ya bofungwami, mokambi ya pe meya pe artisanat, atelsi ete do 5 services de azali na mokumba ya kokamba formation oyo. Paulin Ilwa, abengi basali na ye, ya koyeko la malamu natina kolongisa ingumba mokonzi Kinshasa na maimatali patente. Tokokake ko lanse kampanye wana te, aussi longtemps que ma problème ezayaki ebele. Ma problème ezayaki ni. Ba congolais mingi ba commerçants ba futa mbongo na bango mais ba tikala kozwa car tu wana ya patente te ya wana ko luka tozwa ki partenaire ou a reponda ki na ba préoccupation na biso pona vision na biso ya commissariat général de petite et moyenne entreprise to lingi que ce qui moto a futi mbongo na ye na guichet ya banque dans 5 minutes azu carte naye akili ndeto sala ngoso ko bisone so ba congolais to lobito kota na muzindo nango e ko pesa mbongo ebele na ville ya Kinshasa e ko permettre gouverneur na biso Jean-Denis Ngobilambaka a répondre na ba ilaka ko ya pesa bana Kinshasa. Nangamu naye directeur général ya Dosek service Jean-Claude Dumbi alaki service ya qualité pe ko telemisa misala ekolo Congo démocratique kolandisa boyebi o batalisa pe na mikili mususu garantie ni to pe sa na partenaire na biso. C'est très simple ko yeba musala na biso qualité ya musala o toza ko offrir na partenaire na biso et puis na expérience o to sali na bisika mususu nyoso wana tant to sangisi yangonde oh, toza ko luka ko offrir na partenaire na biso dans les jours à venir. Ronin Dosek ka ko gagner. Tozali ko viser profit en tant que société, mais profit na biso tozali ko viser en tenant compte il y a satisfaction, il y a partenaire na biso. Donc toza nan ko mona profiter mais toza ko mona bien-être il y a population et puis modernisation il y a ba infrastructure na biso et puis na administration na biso na salle ya formation commissaire général ya PMEA artisanat jeunesse peu sport directeur général ya Dosek pe ba chef ya division ya PMEA banso baibaki na kota la démonstration ya identification pe enregistrement ya bakilia na maimatali patente kolandisa ma bofuti ya mpaku oyo kopesa makokite na badongolo misu to bato na kanyaka baiba na kuumba misolo alita Tolobi Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Balinga Masanwa Ndembo, Babengami, jeudi 14 novembre 2019, na stade des martyrs na Kimia, commissaire provincial ya police ville ya Kinshasa, à Bengi, Baebanso. Balingi Koyanga na stade des martyrs pour soutenir Léopard, Liboso ya Gabon. Na cadre ya éliminatoire ya Coupe d'Afrique bazala na Kimia pamba te sécurité et kozala assuré.
Jeudi 14 novembre, le balopari Ekolo Congo, Bakonongwana, Bapanter, Yagabon, dans le cadre de la première journée de l'éliminatoire à Cannes Cameroun 2021. Match où Ekobeta Mabongo, na Bangonga à 20h, à Kinshasa, Ekozala Bongo, pour Nambala Liboso, Stade du Martyr, et Yambabalingia Masano Ndembo, na Bangonga Wana, pour Neyango. Général Silvano Kasongo, commissaire provincial de la police Yengumba à Kinshasa, Sima Bokutani, Azalaki Neyango, na ministre des Sports, Amos Mbayo, mardi 12 novembre, Asili Kotalsa et Bazali, Milenge Lantina et sécurité à Baïba Kosala déplacement jeudi dans le stade de Martyr et Zala Assiré pour Nayango. Asengi Nabana Kinshasa, Babangate, Baya Ibele dans le stade de Martyr, Kotindika, Balopar Congolais, na victoire Pambate, Mabe et Kozalate, Atako, Matiango et Kobeta Manabutu, Pambate, plus à Kozalawana pour Batbaya, Bakota, Pebata la Mat Nakimia, Esengeli, Kweba Ete, Sima Kondongwana, Bapanter, Bafouf Congolais, Bakoza Pepo, na destination à Bangil, Wat Bakon. Nous avons Bongo Naba Scorpion à Gambi le 18 novembre. Tolobi Tsibokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Dotika la bena masolo ya Masano ya Ndembo ya Ngumba Mokonzi Kinshasa phase de groupe ya coupe ya CAF de CMP ya Ngumba Mokonzi Kinshasa aibina kokweya na groupe C wapi ya kutana na Renaissance de Berkane ya Maroc pe ba équipe mususu ba vert blanc ya capitale ba bengami ya kotalisa bokasi na étape o ba komi. Confédération africaine de football CAF na Mukuse asalaki mardi 12 novembre na siège na yé na CAF na Égypte tirage au sort ya coupe ya confédération ebongisa maki pona dimanche 10 novembre tirage au sort ya CD et Salimi Bongo Sima Mikolomi Baleto P 48 heures après représentant Ekolo Congo na Momekano Oyo Derek Motema Pembe Azali Bongo logé na groupe C elongo na Renaissance Berkane ya Maroc Zanaco ya Zambie pe esa ya Benin Vula Mwambe Sima Derek Motema Pembe Kozonga Lisu n'étape au espace de groupe à Sengel Kosala Makas na tina Kozala 4 na batami balé à Libos topé parmi les deux premiers pour na Kozala qualifié na quart de finale pour Nayango donc la motema pembe à Kobanda Momekano Oyo na Kinshasa wa Pepayi à Koyamba le 1er décembre Zanako ya Zambie na stade du Martyr le 8 décembre à Kosala Mobembo na Benin wa Pepayi à Koyamba na tournaye na Asai pe le 29 décembre na stade du Martyr à Koyamba le Soussou na tournaye Renaissance Berkane ya Maroc pour la 3e journée la phase aller Tolobi Tsibokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Nangonga oyo ntango masano kasi yalina foot as ve club ya Ngumba Mokonzi Kinshasa a joué tumbo sima ya match wapi andongona kina stade martyr na lupopo ya Lubumbashi bitumbu ya kafukafu ekweyi secrétaire ya équipe vert noir ya capitale a joué et tumbu pe ba joueur mi balé gardien Lukong pe défenseur ba ko participer na 4 matchs mokuka. Yannick Bangala pe Nelson Lukong bazali suspendi pour na match miné sima commencé arbitre central. Ezali décision ya bakambiel na foot na bokuta na bango ya lundi 11 novembre. Sima kolandela na boke binyon somay malekaki na match vita na lupopo dimanche 10 novembre na stade de Martyr. Pona yango linafoot asili ko sanctionner ba Djogo pe ba kambi ya vita Yannick Bangala pe Nelson Lukong bazali suspendi pona ba mat mine pambate baslaki ko menancer arbitre central pe Rafael Essabe secrétaire sportif ya vita ye asili ko za la suspendi pona 12 mois pe asengel ko foot a monde ya $200 Deli Mulamba Laurent Vangu pe Crispin Tawa bango basengel ko tia li sous ma kolona stade pendant 12 mois nyos o ezali ko lanza ma comportement ya mabe esali maki na stade de Martyr dimanche 10 novembre na mat vita na lupopo mat oyo et cela qui na score ya un but partout wa pepayi bana vert batomboka ki na penalty o arbitre apesa ki lupopo tolobi tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Kosomba décodeur est comme possible bipa yozwami nanzela magazine Kin Live ou memeli bino ba décodeur tente sans abonnement peneanda ku bolanda ba point de vente.
Kota la TV ya loso loso esila uta TNT decoder sans abonnement et ya ningumba Kinshasa pene kolo Congo mobimba TNT decoder sans abonnement ezali ofele stadi okofuta atali kuta mokote pona yango soki olingi kolanda basango ya King Live kota la ba match pe makambu ya ndenge na ndenge TNT ezali wana pona misu enyo komate kasi esepela pona yango yo mtolingi kozwa TNT decoder sans abonnement ya original pe ya qualité ya malamu potamba na ba adresse oyo na commune yangale na salon paradis JR référence hôpital DGC na avenue de l'école numéro 42 na maison Muyombe arrêt Sheraton na rond-point Popage na maison Gentil chez Rigen Tamboui pe lisusu na avenue Kipala Palaka ka Rigen Tamboui na Kitambo magasin bazali na salon de coiffure homme chez ingénieur Vita référence arrêt escalier Bako Sayote na $25 aux TNT décodeur sans abonnement et à qualité à ma lampe peine à garantie à 2 semaines. King Live, magazine projeté quinois. King Live, la vie à King. Awande Tosukisi Bansango, ya King Live, ya mercredi 13 novembre 2019. Nous allons qui n'a pas présenté Bino Ango na combo équipe technique ta rédactionnelle. Toton dit Bino Boton d'ici ma caméra et Zala qui gelor Tawaba. Botika na kimia, Tokutani lobby na masolo asika. King Live, magazine proche du quinoa. King Live, la vie à King.